Bonjour, bonsoir la famille. J'espère que bino nyonso boza bien. Biso pe toza bien na ngolu na Nzambe. Nzambe azobatela. Voilà ba mama, lelo na ye, lelo toza na makambo ba recette te, toza na makambo makusa te, toza na makambo ya kobwakama. Biso ba mama tolingaka kongengisa motu na biso, tolingaka tozala toujours propre, tolingaka tozala bien. Voilà, lelo nayeli bino, nazoteka ba mèche ya ba indien. Voilà, donc tobwakama, tobongisa mitu na biso na basuki ya qualité, na basuki moko ya bien. Voilà, basuki ya indien tozoteka vraiment, totie na prix moko ya kitoko ya bien. Benga biso kaka na numero wana oyo eza likolo ya écran mpona kozwa badetail nyonso mpona basuki na biso oyo toza nango. Voilà, toteka pour le moment, donc nde nalobi eza vraiment na prix ya bien. Eza lokola 4 pièces, toteka 4 pièces, eza 3 boules, 3 boules na closure moko. Europe na Angleterre, totieli bino poste gratuit. Donc prix oyo tootekela, ozwa yango nulle part, donc kaka pa na biso. Donc nde naoloba, prix oyo totekeli, ozwa yango nulle part. 4 pièces, 3 boules et puis closure moko. Oza na Angleterre, oza na Europe, poste eza gratuit. Donc benga biso mpona opase commande na yo. Eza ebele te, donc eza bapièce ebele te. Oyo balobaka, moto akoya liboso, ye nde toservir moto ya liboso. Merci, bye bye.